biso cette fois-ci. Dongi toyoka yo na pokwa yo nzambe na nga. Lobela biso toyekisa bato malobeli ete selon Jésus. Lobela biso nzambe na nguya. Lobela biso na mokwa yo selon Jésus. Toyoka yo nzambe na nguya na jina lelo. Toyoka yo na mokwa yo selon Jésus. Lobela biso tobima pamba te na kombo ya Yesu. Otiki mosala nzambe na maboko na nzambe pour utiliser puissamment pour atia maloba kati na ye tobode na kombo na Yesu. Mungu naligale kapona nyesa biso bilia mulimu. Olo Yesu ba Mungu na sipelate. Zambi bundele na bitumba nyonso etele melali. Olo Yesu ba ange no basinga etese mabadiso konstant. Olo Yesu abudila peshi. Olo Yesu na mwana inayo ba yo. Kona koyoka. Banda motema mwana sana sibala. Loma loba na yo Seigneur. Mema ba changement na ba vie. Olo Yesu kona soka la parole. Olo Yesu na telemeli nyonso ya kola parole. Nyonso ya distraction ya sommeil. Na chata mbona kombo na Yesu. Lobela biso ko. Amen. Parle-nous, Seigneur Jésus-Christ. Parle-nous, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Je t'ai mis sans plus tarder, dans la mission verset par Nombre chapitre 10, verset 10, qui dit la parole de Dieu. Nombre 10, 10. Ah, ok, ça va téléphoner à l'avion. Ah non, là. Nombre 10, 10. Je lis au nom de Jésus. Amen. Dans vos jours de joie, dans vos fêtes, et en vos nouvelles lunes, vous sonnerez des trompettes. En offrant vos holocaustes et vos sacrifices d'action de grâce. Et qu'ils vous mettront en souvenir devant votre Dieu. Je suis l'Éternel votre Dieu. Amen. Msala biso ezali musala moko ya kobenda faveur panza. Nzamba azalaka difficile te. Nzamba aza na kati ya ba principe na ye. Je crois que bando tuka na mode Nzamba za difficile te facile. Mais nzamba za facile bisika batu bazotambola na ba principe na ye. Soki batu baduki nzambe na kati ya ba principe na ye, nzamba ozalo ya ba. Comment se fait-il? Yo ozozala mwana nzambe. Molingi kozala moyenge benete. Ngozala mosantu te. Ozala mwana nzambe ko. Bible ezoloba batu bibale bakoki kotambola te soki bayokani te. Tozotambola na nzambe te, toyokani te. Tu penses que soki ozi ozobenga ye na makasi, kota, yaka salisanga, nde nzambe akosala? Non. Nde omoni ba exemple mosusu physiquement esami na kati ya Bible. Okuti moto asambelaka te, mopagano, payen, panation, bazoya bazolela epai Yesu. Sunganga sunga mwana ngai, areponi ba misusu. Biloko bana bapesaka pa bambwa te. Bambwa baza bana. Bato baza sans loi. Le loi ko koyeba malamu yango olobi swasani asanzi yango. Azongi na kati ya mabe yango lobi bapekisi ye melobi asani. Azongi sura mabe wana. Nde baza catégorie ya bambwa. C'est-à-dire bato baza sans loi. Bazo sala nemba lingeli. Mais tandis que biso toyo kotambola ndenge to bilingeli te.
toye kotambola ndenge bato bakanisaka te 2 Corinthiens 5:17 de délivrance. Non. Toye kotambola siko ndenge ya 2 Corinthiens 5:17, c'est-à-dire ndenge Yesu alingeli. Yesu azosenga yo ya koluka yo ya kosambela. Obandi ko ya koluka yo. Kotambola ozobanga yo. Bando banga yo. Okosala sino bande ko bisalela te. Tozala wana te tozala te. Ozobanga Nzambe mpona biso te, ozobanga Nzambe mpo aza Nzambe na yo. Oyebika azomona ngai. Principe wana ezosala na yo mwana Nzambe. Nzambe bando konte wi azobanga nga aboyi mabe mpona nga azotika makambo nyonso mabe. Nzambe pa bandi kopesa confiance ti ndenge Nzambe ayaka kosekuriri siko motu po amoni yo kosali ye mpa. Nzambe azalaka presse te mpona bato. Nzambe alingaka mpa azwa confiance ke eske akosala na eloko. Kopesa confiance totambola. Toza no aventurier. Tozo comprendre nanu te. Nzambe akendaka kojuge eloko wana na vie ya motu nyonso. Dans vos jours de joie, dans vos jours de fête, tolobaki ke ikola pasi ezalaka ikola esengo mpe ya na vie ya bato. Moto akoki kozala leli tro na vie ekomaka na moma moko Nzambe mpe amemeli ye siko esengo amoni bolamu esali nini eyeli ye. Je vais mettre des plus. Amoni bolamu ebandi oyela ye. Moto akoki kosepela lelo mpo aboti baboti asepeli bazwi mwana mobali ne mpe asepeli me mbongo akobima hôpital eza te me baa na esengo mpo baboti mbongo akosangisa mwa bato basala mwa fete bazwa mpe ofrande bapesi mpona mwana wana eza te. Sadi moto alongwaka na ntango ya esengo comme osepeli mpo oboti me moto akomi na kapasité ya kosalaka mpe fete jour anniversaire na ye alobi tokutana na 7e ede na restaurant wana abengi mwa 10 personnes aliasi bango asali mpe dépense eturisi ye te mpona nini akomi mpe capable ya kosala bafete. Seke na vie chrétienne eza vie moko ya marche vers les promesses. Vous devez mettre ça en tête. La vie chrétienne eza vie moko ya marche vers les promesses. Nzambe azobisa bango tokei nazomema bino na Kana, tokei nazomema bino na Kana, tokei nazomema bino na Kana. Nde azwi bango abandi kobimisa bango na Egypte abandi kotambola na bango mpo amema bango na destination. Ndenge oza boye oye mpo okende ti na destination. Yo kosuka na nzela te. Kosuka na nzela te mpo Nzambe asali yo grâce. Okutana na biloko ya malili te. Eza na mapa mosusu eza malili. Soki batelemisa ngo boye mpo bolia yo ngo ozomonaka eza bien te. Mais eza na mapa mosusu ntango ozoyoka nkabo nde baopesa olia ozosentir ke oyo eza na vie oyo ezopromettre nga ke solution ezali. Alléluia. Ke oyo solution ezali soki na mipesi bien anga na kozwa visitation nzambe. Pourquoi? Po mapa yango eza moto eza na vie na énergie nyonso. Moto akoki kolongwa na pasi ayeba azwi esengo akomi mpe kofetaka Nzambe azokonte nyonso wana. Mpe Nzambe azopusana azoloba na ebandeli na bino ya sanza toza na ebandeli ya mois de mars. Est-ce bayuda bandeki kosala ndenge bandeki koleka bango kaka bongo ezalaki loi mobimba mpa bayuda. Je ne sais pas si je peux me retrouver. Moi, j'ai un problème sur la vie. Le téléphone, on a mon sous-soin, ça m'a compliqué. Je pense que tout le monde a 2 rois. Il y a besoin de l'histoire de la femme sinamite. La deuxième épître des rois, la femme sinamite, la 2 rois, vas-y. La femme sinamite, faut toucher le comment Kowana. Ok, le fils de la sinamite, bando kita talati ya mwana kufi, quand mwana kufi, alinga kende skopo ke nokuta na mobali na ye, tanga kuta na mobali na lobi, lelo ezape nouvelle ligne te. C'est ça non? Vas-y. Bisaka kenda kati ba 10, 11, 12. Ok. Abengi mobali na ye, la femme sinamite abana kobota te. Na yambi mutu na Nzambe, alobi mutu aza mutu na Nzambe to tongele ndako, to s'occuper na ye. Tango ba s'occuper na Élysée, Bible ezota réception un jour mutu na Nzambe atali ya yebisi Géhazi, momo to kosele. Nde Géhazi azoloba to moni ke azana aboti te.
nde mutu na nzambe asambela do oboto osala liko kosanga te naza mosali na yo nandima koyamba yo osala nango eloko te nalobi okobota mwasi abotaka te asali nini abota mwana akoli un jour mwana alelika mutu pasi ebandaki na tongo bazalaki na papa na bilanga papa ma tête c'est ça non vas-y vois ça papa ma tête ok il dit à son père 19 il dit à son père ma tête mwana bandi kolela mutu na biro kasi bazalaki na papa mutu pasi le père dit malade eza visitation mpe ya liwa osepelaka te ozomona malade ndi ozobokola eloko moko nakomela yango kisi ele moko okondima te après 2 heures tokufi eza eloko soki omoni la première soin eza kokuka na yesu kobelela nzambe après le reste après ma tête mwana oyo famille oyo bazalaka na bitumba kobota ma tête wana nzokana ezalaki monduki ya butu ti basali nini. Le père dit à son serviteur, porte-le à sa mère. Le serviteur l'emporta et l'amena à sa mère. Et l'enfant resta sur le genou de sa mère. Jusqu'à midi, puis il mourut. Elle monta les coucha sur le lit, ferma la porte sur lui et sortit. C'est-à-dire ça signe ya respect. Na moment ya zatene basaleli musala le balambi bazu bakotisi na mesa batiki kuna bakangi. Tango Elisa koyana Gehazi baye mama baleki bakoti musika kuna nenda kuna bonga etage balie basilisi batiki ka basani wana bakuti na mai maboko nyonso balie bameli ba mai tu balali na bango basambeli. Na tongo so babimi mama oya fongoli azu basanya bongisi chambre so ki fa changer bango dra aya changer dra mususu papa bazo sala zuwa te azo tu bango normal e botela bango mwana ya yoko suma musala nzamba nde mobali no fa finga kabiso nene nde mobali no finga kabiso ba aventurer amen afingi biso ba aventurer ndamba okomai nzambe aboma ye kwa libéré oyo aza pene insensé basala nzambe nde ba escroc bango nde bayibaka bato mbongo combien yango nani yo osimisaki mwasi no toyibi ye totuno mpe combien oyo osimisaki mwasi na yo oyo biso tosali nini toyibi ye combien osimisaki ye combien abungisi mpo apesi biso ya yo kutu mbongo olingaka te mwasi no apesa ofranda olingaka te mwasi no asala yango na misala nzambe ya yo mbongo combien yo opesaki ye mpo toyibi ye soki okutani na moto aboyi landela ye bien c'est un suspect aza moto ya ténèbre moto nyonso aza normal ata oza na bakisi ndenge nini oyebike nzambe azalaka omoni bandoki bayebike nzambe azalaka soki omoni moto aza otien azobanga meme nzambe te aza moto kokonte te bakanibale akolia yo pete aza moto akokonte te biso tokoma nde bavantire me mama oyo mobali ne azaka zuwa te mama oyo asali ndako asengi mobali autorisation atongi na ndako mpona baelize mosala nzambe bayaka balalaka lese bakendaka place mosusu te bazalelaka mpo mosusu tobénéficie na lipamboli lelo eglise bayebi makambo oyo te lelo eglise bayebi ata kotala tai ya chemise ya mokambi te bayebi yango te nimero ya sapatu bayebi ata yango te ceinture kutu koloba te mais Chico abetaki bambata na coin na molili ayebi osomele basengle ayebi osomele bilamba ayebi koponele bapolo t-shirt to kitoko ekoka Chico apesa molili Chico akopesa ozemi Chico eloko akosala eza zemi epuis vino ebebaka te sani ebeli na classe ebebaka te sani ebeli moto oyo akopambola yo akobongisa vi na yo nde place satana alingi te yo tya miso nde place satana alingi te yo okanisi ondima pesa mokambi na ye ata lipapo oyo ata sapato oyo ondina abongisi ye
Dima pa mo ko pesa mo ke to bongisa bango. Yo kabela bandimi bakabela kabasala nzambe te. Atika na bisabino bandi papa bandimi bakabela kabasala nzambe te. Amen. Bayaka ko pesa toi ya nzambe. Soko lo fanda ba pesa po na nzambe. Soko lo bi kamadi ba pesa toi nzambe. Lo bi ba premise ba toi nzambe. Mondimi oyo penda porto na mutemo. Omona ye pa kisa. $50 mo cha biloko na ndako. Wana mwana ko mwana mutemo. Amen. Baya biso azobela ki mambango kende te place azali obetali ni wapi ndamo kuna ina nzambe mwana ofabika nzambe bakei $50 eke ye fabika ne bana oyo bajenaka mpona bango sa yeba me ngai nazogene mpona ye nazoyebisa nzambe malo nde bana wana bazwaka benediction ya papa ezolongwa na nzoto na nde ezokota bana yo sans forcer bazwaka sécurité ya mokambi sans pour autant yo osambela lokolo sokoti na samba papa nango bisali mpena mwana automatiquement on donne ce qu'on a oyo ezouta epa na nga papa ezokita epa na yo soki nateyaka makasi owando te yo kamwe ndenge ekomeli yo oyeba te kaka ndenge napambola wana nazosimbo eloko ezokota osobotola ngeloko moko sango ye me bandimi balinga komisala bana te bandimi batiraka bandimi moni akoti betanga babima te balobaki kosala nini naoya nazoki tantene ezolobele eloko te basala monani te ayabi te ebelaki makasi ebelaki makasi kondie azoyeba te te papa abeli papa aliaki ayebi te nzoka bénédiction na bango efandi kaka motolo confiez quoi mes serviteurs vous ferez quoi vous réussirez s'il faut s'investir na makambo ya nzambe mpe pa basala nzambe nde place eke fongolo ekofula yo ekechange yo okoflate babokilo okoflate okolemba soki kuna nzambe abongisa te sukasuka balobi mwana bango ke ofanda na États-Unis ake États-Unis amoni baaméricaine etamboli na bango na bacongolaise ekisini okoyima bango olongo na liste tologo bandimi bakabelaka basala nzambe pasi soki omoni ondima azokabelo c'est eza mondimi amemi ya cœur soit eza mwana oyo yo osali misala na nzoto na ye abongeli na maboko na ye abaleli na maboko na fongwa nazwi libala nazwi misala azozwa baouverture na maboko no nde mwana wana okoko oyebisa ye dinaka $100 papa na nango tenaka na 20 lia nguba na 20 papa nalobi lia nguba kotinda te soki sante kotinda te nde omoni mwana ye te soki naza boye eza papa na boyo ozolukelanga makambo papa natindi kutu 120 comme ça 20 ezala te baimite na yo 100 salela makambo lino osala wana ayakola apambola yo apambola milisusu nde bana bongo koko bandokoloba mpe ozopesa ordre naza na poso tosala boye na mwa te naza na poso soki ozwi mbongo mikolo oyo tindango mbala moko kosalela te ozwika mbongo tindango ozwika mbongo tindango ozwika mbongo tindango mpo tosala makambo ya eglise matonge azotosa mpo aza mwana ayebi place yo ozwi ye mpe place okomi na ye akoesite te basala likambo mpo aza na confiance ayebi ke wi makambo nzambe ko eza ya solo epuis akomona ke lokola makambo ozosala eza ya solo ya nzambe akoki kozala ye azalaki na makanisi yo ozoya oprécéde makanisi na yo olobi yango naza na poso tosala boye mongo akamwe papa nga nazalaki na makanisi boye yo obimisi yango ndenge nini c'est ça Dieu. Amen. Nalobi ke mama oyo aza kosokipe na Élysée na mosali na ye ni zuwa ni elo kasi soki ozobeta bamindu ezozwa bango bangoloba so amediete mobali ne zuwa te ngai mama esere azalaka azosala makambo soki bapastere mosusu nakipaka te nasalelaka bazuwa na 2008-2009 anayebi soki mama solo bato basala bayebi mama estere ndenge azalaka
Quand on a un beau titre, mais tu prends la bombe à salir. Quand on a un beau titre, petit on a biscuit. Si quoi yo, à coup d'un appel à mouton yo, moi esprit c'est ça et Kemba. Quand on a parlé dans 2008, on a kengera. A bouger ben on kengera. A ke ben on a. Nzamba ya okangera ngai. A lui tout ça la mort surtout. Soka sali mabe, oye bisali la pasteur. Amen. Bandela mo surtout. Obota ba problème. Depuis jour one. Ngata obenge na téléphone. Maman c'est Naza Kunate. Ato bengue le téléphone. Bo seta. Bo salani. Nazo ni sabina de vendre. Nazo la chaise. Kama zo monanga. Naza la kana le lokote zo tungisanga. Papa se musubaka bazo tungise wana zo pesa bomba offrande zo sala boy. Et le bela kambe lokote. Nazo trouver zo sala nzambe. Soka sali mabe, ndenga na bangela nzambe. Nzamba zo bo sanga mala moko kwa kotika ngate na s'essuyer. Et ça qui a BBC, alinga sona ya sona baby sala na ye. Nzamba kotika ngate a protéger nga. Donc dans na confiance totale. Na bangela tele otata na kuti azo sekatro na téléphone. Ndenga yo za ko balota. Bando lukoyo ko bongisaka bilamba kotala botala bombo nini epi mawana JD obeti kana posa ba sur téléphone oyo kotala JD za nani ofongola numéro okendo bengango alors oyo ezaki mwasi to za nani musala punda okobota problème na lipala no pour osala kangote yo sambela soki likambo eza nzamba koya apesu yango ya bibiselo mokoleli mais koluka kocreye likambo place eza nango te okobela batension pour rien mami okobela batension pour rien bandimi bakabelaka basala nzambe na pasi mais mama wana azwi responsabilité mosala nzambe kanga azwi responsabilité mosala nzambe atongi baboti mwana koli un jour mutu basi ma tête, moi na kufa te akufi. Azui moi na ke kote na chambre. Kwa zaki na fongo. Kwa sala kamisala na sima. Akote ici na mbeta mutu na nzambe akani. Nga ke sikopa mobile na ye. Yo ka siko réaction. OK. Dans na fongo na mo ba bi nouvelle ligne, hein. Vous comprenez. OK? Et la place son mari dit. Ayebi sumbalebo. Envoie-moi je te prie. Na sengi yo otindanga. Oh. Yo no mo ke kote no no sengo autorisation ke na sengi yo tindanga. Tala ba sa respect. Yo sengo autorisation. Yo papa na bino mama biso abengi yo kina na ninga obata. Relation libala elekisko ya papa na mama. Soki basi papa liyo, relation libala eleki relation nyonso na mokili apari ya nzambe. Papa na bino azo na pouvoir koloba makambo ko na yo te. Soki mobali na lobi non, c'est non. Yo basi bateki yo, mobali abali wana, Bible ezolakisa ke basombi yo. Okomi ya ye. Soki aza mobali mabe akoko teko na molili, bateki yo pe na makambo ya mbongo na muyeke. Soki aza malamu abateli yo poza mama bana na ye. Papa na bino famille na bino bana pouvoir te. Barenyo to benga yo zoya te, ono na makambo mbali na yo. Soki na église oza mwana nzambe oza se comporter ndenge famille bazoloba par rapport libala na yo nzambe azosepela noto ozosumu ofanda kozozwa te kotonga mobali no na famille ozosala péché. Soki famille no baye kotonga mobali no funda pa mobali na yebisa eza mobali kokanga kanda te eyeba bango balobi na yo bambambati balobi na yo oya kubondila bango osenga bango mobali na nga tosambela nzambe asali afungulila biso koyina bango tokosalelaka nzambe me yeba makambo na bango okokende osali na bango ngulungulu batie lope eloko mabe osali okufi nga nde mena otikala na pasi rachel na ndeya bazoyebisa jacob papa asateka biso ti tokoma ya yo ti sala olobi tosala tokende o okanga biloko bakanga biloko papa na bango aza te bandeko na bango baza te babanda okima na mobali na bango akei na bana bango me ya lelo te mama
yakana no yaka ozosala zoba yakana no na oya mama so na ke wenze tango ozokende kuna mobali na yebi na mibali loba biso na yoki yango na corriger yo je vais te corriger na corriger yo na ko corriger yo okoya boy okota te oye okokota te otuna mama asala oyebisa bino oye okokota te oya okondela bana kwa bana mike bomona kenga mnana kukwali pona bino aokota te na kosambuso pena mikolo wana bino nyonso wana oya osenganga pardon limbisa ezalaki ere biso mtokangaki bokangaki ye kasi bokange nanu bana bakisele mikolo kofana na ye yo moko kosantiri ke kofana na ndako na yo moko ozolamba nzungu na yo ozomona bana na yo ozomona mobali na yo makambo na yo moko eza ndenge mosusu ndenge ofandaka ntango ozalaka bino nyonso kuna okosanuye okosantiri ndako na nga kaka okoya kosenga bapardo okokomelanga na telefone pambapamba mwasi na mobali bazalaka na complicité ngana ko kofanda te na balotonga bamestre nasosala ngo jamais nasosala lisumu mpanza epe aza mwana nzambe mpe mosala nzambe ngana fai na otonga mosi na nga benard ngai makambo fo boyeba yango tokoloba makambo ntina bajeunesse tokokota na profondeur omona mwa mbongo ekoti na ndako pa kristien ye na mbongo nde yo obeta lisolo paleki judith welisa eloko wana osengaki mwa 300 ekoti yo oza delila ozoteka mobali na yo mobali akosenge mbongo mobali azosutukaka boye judith alamusi apele alo pa kristien nini na nga wana nasolelaki na yo judith oliayebaki nakoti mbongo mami mutakuli yo mami kanga mesina botuna nzambe aboye biso mami mutateki yo mami mutateki bajour nyonso anabenga te pwani bajour nyonso anabenga te mpo na nini abanda kosela ti yo fani okobenga ye oyebisaki ye kaka 3 ekoti bamoko judith abengi pwani mpo bafundi mwasi ya mabe soko banda kosala ngo mpo ezele tika okoki kosalaka complot contre mwasi no te ni contre mobali na jamais eza péché grave nzambe afapelaka ngo mabala azosenga permission epa nani epa mobali na ye bandeko naloba kaka mpo ezala bénéfice na bino ozovivre na se ya pouvoir ya mutu moko songolo kowelisaka obibimisaka mutu ngurunguru te okokufa ye atikali soki bitumba ye bakokuta nano nga bakokoma na nsima te bomona mamestere kowelela te ozwa badesizio na moma nga nazwi desizio te kowelela te okokufa kowelela te obibimisaka mutu tanke nga napesi ona autorisation te komisalela makambo akoyiba ya kinchwekwa te ozosala kinchweki nga mpona ye oza koselivre ozobima na sa pouvoir na nga loko ozobima na sa autorité na nga ozozanga protection kokokufa okosiliki tozongaka natiki yango kasi ezalaka basamedi nde twanolobela natikona moni alinga nobesuni pardon nasonga mpe so tozalaki nango nde mama oyo azosenga mobali na ye alobi permete ngai nakende yo senga bongo bapermete okende si oza koannonce ondire oyo oyebisa gouverneur de la ville tosala marche samedi oloba liba na biso ese loba eza kosenga te me koinforme na okende samedi bapapa baza na posa na ngai nga mpe nga na autorisation te yo oloba na okende samedi oyo oza koaffirme okende samedi nga na autorisation te okende te samedi na posa no otobima maokende eza te yebisa mpona osala ndenge yebisa bango awa papa aza na programme ya samedi dimanche moyena bima eza te esili bala nsima bakoyeba ke baya kosenga nde nani bakopesa mobeto toke yaka samedi tokutana na yo nde zongisaka na makambo na ngai asengi autorisation un des serviteurs est une des ânesses. pesanga autorisation na mosali moko mpo na sécurité et puis na punda moko po tokende Je vais aller à hâte vers l'homme de Dieu. nakende mbango epa motu na nzambe Et je reviendrai. nakozonga epa na yo mobali na nga Et tu dis. mobali alobi ne Pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? mpona nini olingi okende lelo epa motu na nzambe
Ce n'est ni nouvelle lune, ni sabbat. Boyoki. Boyoki. Ce n'est ni nouvelle ligne, ni sabbat. Sabbat, vous bien au premier église. Nouvelle ligne, et bandeli en mois de mars, et bandeli en janvier. Bayuda bazalaki na culture. Oyo nous avons passé dans comme bec. Que ma petit, et vous so banda, et bandela moi nyos. Oya ka offrir nzam. Pona ni, o kanga moi. O veru yango. Po Satan, a ko le sur le mois de mars. A ko le sur février. Yo kanga ngo, o mungu na kota te. Yo luko sala alliance na nzam, o mungu na sanini a kota te. Église o baza bien enseigner. Et ça biloko fait ça va base na bango. Ya usai na ka réunion. Depuis nyonso moi, bazoluka bakanga moi wana. Bazoluka ba dédicace ngo. Ba dédiango pa nzambe, ezala malamu mpona bandimi nyonso. Ezala bénédiction mpona bato nyonso. Mbana misi ye po basaki na connaissance. Eza ni nouvelle ligne, ni sabbat. Olingo kende wa. Des nombres alobi dans vos jours de joie, dans vos jours de fête. Dans vos nouvelles lignes, et ben de bina mois, et ben de bina année. Nanga nzambe apesa avertissement poko ya ko bonzela ngai nzambe. Boko pesa holocauste, pe boko pesa ba remerciement. Holocauste tolobaki eza likabo bazoya ko bomanyama mupima. Basopi makila batumbi ye likolo etumbelo batumbi nyama nyonso asilisa prota balongolelo. Nzambe alobaki eza offrande moko d'une bonne odeur, eza agréable epa nzambe mpe solo kitoko. Nzambe asepelaki na eloko wana mpo eke mopime epa na ye esa prota tolongola meme basala nde balongola eloko te. Nde biso mpe tolobi ok biso mpe toza offrir ye holocauste. Holocauste na biso ezokanga biso ne debi ya mwa oyo. Holocauste na biso ebende na biso faveur ya nzambe. Mutu nyonso alingi akende mosika na nzambe mpo ayeba kose prepare na ebande epermete ke nzambe azala oblige ya kotika biso te bazotambola na biso. Oblige ke moya tika biso eza te. Aza oblige présence na ezala ke na mois de mars atambola na biso. Nde eloko ngo afona sala wana bafandi Genèse chapitre 22 tobandi tokeba Genèse chapitre 22. Même verset 2 autres. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Et lui dit, quand on dit mis Abraham à l'épreuve, mis Abraham à l'épreuve, épreuve ezani, eza examen, eza interro, o bazo pesa biso po batangisi biso cours. Épreuve koki koya te na vie ya mutu soki nanu azwi eloko te. Soki nanu baenseigner bino makambo wana te, comment bakosalisa bino exercice? C'est ça l'épreuve. Comment bakosalisa bino interro, comment bakosalisa bino épreuve moko examen moko quelconque. C'est qu'avant d'osala l'examen quelconque, il lui faut batangisa biso na bamatière wana c'est que tosi tozwi matière, oui ou non? Siko nzambe azwi kotia Abraham à l'épreuve po Abraham asa azwaki baotanga eloko asa azwaki po asa abotaki azalaki na mwana Isaka. Yo kotala bino te ke makambo ezokomela eza baépreuve te, eza bitumba na yo Satana nde akoliso. Nzambe atya à l'épreuve te. Longola nzambe na makambo wana ozolobaka nzambe azomekanga, nzambe azomeka motu te. Epe azoloba très bien soki tentation eza na biso oloba te ke nzambe moto akotante bino, mais boyebaki avec la tentation nzambe akopermettre te bozala tenter au-delà ya baforce na bino, mais à chaque tentation nzambe akose dispose apeso victoire. Napeso verset 1 Corinthiens chapitre 10 verset 13. Quand vous savez pas ce que vous dites, vous avez Matthieu 1 Corinthiens chapitre 10 verset 13. Bible Zorobani, rapidement. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 13. Bible Lobinini. 1 Corinthiens chapitre 10, verset 13. Oui. Bible Lobi. Aucune tentation ne vous est survenue qu'une n'ait été humaine. Que Dieu Et Dieu qui est fidèle, fidèle,
ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Non. Ngambo tosambelaka akoki ngapena makambo ekomelaka nga sozaki yo tika ndako te nzambe akoki kotika makambo ekomodela ya baforce no te oyo yo ozomona wana eza bitumba ya satana eza nzambe te mais avec la tentation il préparera aussi les moyens d'en sortir. Avec la tentation nzambe azobongisolo mpe moyen kolonga ngo moyen obima na victoire. N'est-ce pas que c'est ça? Songa suppose. Ça va y avoir Abraham à l'épreuve. Ça va sur Abraham ni. Et lui dit Abraham. Abraham. Et-il répondit mais voici. Dieu dit. Ya yokuta so ba bengo pa mbalo ndima. Asutuka ko so kobi. Papa so ba bengo ndima, maman so ba bengo ndima. Asutuka ka bota yo so kobi o telemi. Tango bazunga ba bele na sufordi. Mais ma bengi yo, ma Bible, quand même éducation pe yango. Ba so tuna ye ba Abraham. Nzamba bengi pa mate. Abraham ngai yo nzamba. Do bondima yo kutu po benga mbai no papa, papa wa. Abotanga. Donc on a yo benga ye papa, c'est tout un problème. Pas chrétien, c'est tout un problème. Pour kilo. Mais oya ba trusus do so banga ba papa dingani poni wana posa ba kabilo. Apa mandimi alobike mais voici ngaye yo. Ma philosophe bengi ondima. Ngaye ondima. Mama zukanga kama makasi bo moninga noti. Moninga no solo bela bongo. Zubela nga makasi bongo pona nini? Moninga na ye. Ya solo bela mama na bango bongo. Mais voici, Dieu dit prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac. Quand Abraham a dit que Isaac a dit mon niveau comme un niveau, il y a besoin de couper dans un vélo. Nous l'avons fait Abraham. Nous avons fait ça pour nous. Soit que nous connaissons l'ingaka. Tu as dit, tu as Va-t-on payer de Morija? Et là, offre-les en holocauste. Qui dit holocauste? Nyama o bazoboma. Nyama o basanini bazoboma. Tout na bien. Nyama ni nango suba bomaki na kanyo soba Noé bazala na Abraham o bazoki mutu ko bongo basuba o bomai. Asa? Exemple non ça. Mais ça va soya asoba nango pa Abraham azoba zamwana no Dieu jours on a zalaka na otande zaba nabo kanisira Abraham zamwana na yo kenene na ngomba wana senga kakao lo bana ba krasimanda kuna sali na peso mazoba sanga exercice kene suti ngomba mangeni Abraham attrape avec 3 jours tu as commis la ngomba wana soit ton unique que tu aimes beaucoup Kenya na ngoma morisha salami pesa ngai comme holocauste bomaye tumbela ngai ekole tumbelo oni ne mosala ka banyam so na sengyo ya mwana na yo tumbaye comme etumbelo toke sur une des montagnes que je te dirai. Ngamo na la place on na koya hotelima ngombe sebele na koya hotelima ndamaza kana besika ya hotelima ndamaza kana église ya zali oyo bakaneki ba nyonso te ndamaza parti waza parti église na bango ndamaza la kate na vina ye ndamaza la kate ndamaza kana place ya hotelima kende na kola songo ngana hotelima des places de sacrifice et de salema c'est que songo za place ya zate nyonso do sala eza zero. Tu peux ça trop kuna, tu peux ça tout soutenir ngo, mais bon soutenir qui place ma bela makasi. Parce que dans Zambete, il y a un besoin de retour. Ce que ça qui place Zamba, ça n'est pas soutenir kawana, ne yo vivre pour ma makasi.
nde vifo échanger po yesu ko okuta na pesa na base ali ozomona teke ntango opesa mikolo ndenge makambo efungwamaka ndenge ezochangeaka po okutani na mabela malamu po okutani pesa nzambe azali na collection place nga na kozala po offrir ye Abraham se leva de bon matin. nde abraham atelemi na ntongo C'est son âne. azwi punda Et prit avec lui 2 serviteurs azwi basali na ye et son fils Isaac. amemi na isaki mwana mobali Il fendit du bois pour l'holocauste. abukibuki mabaya babongisango bien po epermete bango komema ngo baponi wana mpo bakende kosala sacrifice Et parti pour aller au lieu que Dieu lui na avait bandi dit. kokende akende ti place nzambe azali bisika nzambe ozala biso bandedi mpo na offrande ya holocauste eza awa tokolandona ndako te nzambe ayebi ke tokoya na bakiti semaine eza likambo opération nini kiti motu nyonso azosomba niveau kokokela osombi sili fo somba ya bana no nyonso mpo bango asala holocauste osali mabe te osali malamu mais eza nde opération nini kiti nde abongisi babandi kokende sikoyo. Le 3e jour, Abraham levant les yeux, ntango akomi mikolo misato aboma tombola miso vit le lieu de loin. amoni esika ngo na mosika Et Abraham dit à ses nde serviteurs, abraham asali stratégie azobisa baserviteur bazalaki na alobi nane naponi soki nakei na bapeti oyo place osala sacrifice so bamoni kelenge na étrangle isaac mpona boma ye bakointervenir bakoampeshe ngai omoni na kolingi osala na semaine oyo soki obeti lisolo mpa na bino bango opesi meme mama na bino oloba kama opesi ngai te ozongi osala boye akose compare na nzambe eza na makambo so basalaka yango obeti lisolo te même Abraham ayebisa mwasi na Saraka ki azokende kopesa nzambe Isaac ata toza na mariage makambo so olingi osalela nzambe eza te kofo yebisa mobali na yo eza te kofo yebisa mwasi na nga nakozala na posa nasimba bina bimisa monte moko monene mais tandis que tona baproblème biso na nda mwasi na nga koyoka bien te akomonake mpe tona makambo awa mpenza boye ye topesa ne nzambe akokompana yango te kobeta libaku nzambe akosilikela ndako pamba makambo so basalaka yango mpe mobali ayebi te mosali yango mpo na nzambe aboma memi isaac alobi bino botikala awa biso tokei na peti oyo restez ici avec l'âne. Restez ici avec l'âne. nasi nalokaki Moi et le jeune homme, ngai na mwana oyo ya moke nous irons jusque là tozokende ti bisika kosala sacrifice pour adorer et nous tokende reviendrons auprès de Dieu. koadore bien aimé yoka abraham eloko alobi tozokende osala nini koadore holocauste na yo eza une forme ya adoration ozosala mpanza abraham azoloba toke koadore soki papa akondima avec l'inspiration de dieu alobi ke toke koadore papa mama tu penses que totelema devant dieu olobi makambo adoration na bino ezangi offrande nde nzambe andimi yango toke koadore nzambe tokende koadore nzambe nde yango omoni tokokende tosala offrande tosala sacrifice epe akosaki te vas-y Abraham prit les bois pour l'holocauste. azwi bakoni oyo akokende kobomela holocauste Le chargea sur son fils azwi Isaac. apesi yango lisuka moto azolinga akende koboma wana amemisi yango Et porta dans sa main le feu. amemisi na moto na maboko na ye na mbeli oyo akobomela mwana Et ils marchèrent tous deux ensemble. babandi kotambola bango mibale bazokende Alors Isaac parla à na Abraham. isaki lokola mpe ayebaki makambo ayebi ke sili fo kosala holocauste bano basi bayebaki ke voni ya mazalati nde azotuna papa par curiosité yo lingi oyela biso vandedi aoza maboko pamba pourkui oya te fana na ndako tala dessin anime tala novelas oya te oyo obebisa biso makambo na biso te tika biso tosala adoration na biso epana yo fanda na ndako koya te nalobi nini koya te zelo ya samedi oyo olingaka biloko elengi ya sacrifice olingaka te zelo ya samedi oyo oyoki elengi oyo tokoteya mais ya vendredi koya te oza maboko pamba koya te tolingi to adore nzambe bazalaka maboko pamba te bapesi tout le monde temps basambeleli mutu nyonso balobi senga te soki osengi efungwama bapesa yo oyaka kofrire nzambe soko bande osengaki bapesi yo omoi nde osaleli yango osilisi osombi ata kiti moko bakabeli $20 bolieti otie masango na ndako ozozelaka vendredi to samedi to jeudi okozwa mosusu oyebi nzambe bien te ndenge apesaki ka jour wana nde tosambelaki falaki yo longola kiti
à comprendre le terme. Amen. On m'a dit qu'un jour, on a dit pendant qu'on s'en va, quitte le bikiti, fanda, si vendredi. Il y a le col au Wallis Bicolo à Foufou, pour sécuriser un dab, nous rater bénédiction. Au moment où tu te trouves vendredi, on s'y met au sous-sous, et ça a été. Là-bas, ça peut s'accueillir depuis lundi. Mais holocauste ça, hein? Et Abraham répondit, mais voici mon fils. Abraham a yanoli, tant que tu n'es papa. Abraham fait comme respect. Alors, oui, Isaac, fils. Isaac reprit, voici le feu et le bois. Isaac a mis ses casimotes en route. Mais où est l'agneau pour l'holocauste? Wapi l'agneau pour l'holocauste? Wapi l'agneau? Nyamoto koboma makile sopanao. Wapi yango pour l'holocauste? Abraham répondit, mon fils, Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau. Zambé yomoka ko prendre soin ya ko pesa solution. Dieu se pourvoira. Zambé yomoka ko yeba ko pesa solution na likambo. Na yebisolo komo. Zambé azo pesa solution na semaine. Et donc yo ko pesa, et c'est donc Zambé ko pesa la bonne solution. Pourquoi? Faut avoir une disposition motema na yo. Abraham s'est disposé ya ko dima sacrifier moi. Abraham s'est disposé ya ko luka pesa moi ne moko. Na mama yo zokanisa ke oui pona sala loko oyo pona pesa nkanzambe na sala boy nzamba ko prendre soin au kamwe ndenge ni nosi offrande mususu pour yo pesa nzamba qu'est-ce que pourvoira nzamba ko pesa solution nzamba ko prendre soin pona nini yo ko pesa kuna donc papa prophète alobaki to ne saki solo Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau pour l'holocauste. Et ils marchèrent tous deux ensemble. babandi ko tambola ba umbale. Lorsqu'il fut arrivé au lieu que Dieu lui avait dit, Abraham y éleva un autel et rangea les bois. Il y a son fils Isaac. Et le mit sur l'autel par-dessus les bois. Puis Abraham étendit la main et prit les couteaux pour égorger son fils. ngana sala kyango abandonne na lobi mwana kende kaka tango lenia azospa kitisa loboko boma mwana bible zoloba nini. Alors l'ange de l'Éternel l'appela du ciel nzamba gangi et dit, Abraham et bloquez le beau s'il vous plaît. Abraham aluka chambeli benzambele mutasalani abloka loboko na ye ndelo kasalani benzamba justifié ye andima ke wila ninga pesa ngai pour Abraham ayebaki kazo boma azo sacrifier ye mais kanga ninga cha mungongo bimi mungongo gangi bien aimé mungongo lo basemelo mungongo zambe lo bapona vina yo obatabite ko sacrifier yo funda na bango teke bakoma boma bato nyonso bakanisaki ke yo kokufa bakosi bamoni okosi 2022 oike ezolekela bango bakanisaki yo babongisaki ke yo kokosa 2022 te me nzambe oyo basakrifise na yo aye atalisi bango ke mpo na mwana yango bokosi nayebisa motu moko bandeki motu akozala dispose makambo ezochange nzambe akotelema mpo aloba na vi na yo oya kotika bato te nzambe azaona pasunga mavi ya bato alobi moko te ayaki pane pasi na lolenga yaki okanisa te ke yo nde muta pasi yo nde muta souffrance na biso na eglise oyo non mutu nyonso na oyo oza nango ya malamu oyo okoki kosala pa nzambe ekoki kopambola koleka bato nyonso eglise mama vrai bapesa de pièce olo yesu azojuge ofrande na ye alobi bato nyonso bapesa moto apesi kitoko ye malgré bariche nyonso bapesi bamonta minene me bapesi biloko ya likolo oyo ezoswa bango te mama azali kaka na deux pièces apesi de son nécessaire apesi de tout ce qu'elle avait pour vivre nde ofrande na ye gani ya bato nyonso sala eloko oyo ekoki ozala esali yo passe osentir ke nabungisi
Mais ce qu'on a dit, on a gagné. Une chose. Quand Abraham, Anika Boba, Nzamba Pekisi, Nzamba Zokele Kotalisa ye, Anio Pembel, Mwana Kunda Pembe Pasani, Azoya sacrifié, na place anal, na place ya Isaac. Pour dire quoi? L'agneau est l'ongoli liwa ya Isaac, oui ou non? Ton holocauste, derrière l'agneau est l'ongoli liwa ya Isaac, ton holocauste est l'ongola célibat. Ton holocauste est l'ongola célibat. Soki libala ezala pasi mpona bamama na bino, libala ekezala pasi te mpona yo. Mama na bino akutana na makambo boye te. Nde omoni akuta libala ndenge akotela wana. Me ya yo, okokuta libala ya bien, okokuta libala ya nzambe. Nzambe akozwali ati apesi yo ba mutu moko ya bien. Yo bandi kobokola baboti na yo. Yo nde okomi tete balini mpona bango. Jamani oyo, sikate eloko yo ozosala. Nzambe aloba Offrande, il y a Noé et ça l'alliance. Et contribution sur l'alliance. Offrande Noé et Noé liwa, peine capitaine ya liwa ya mai. Que va toi pour kufaté. Offrande ya Isaac, oh Abraham asali. Et so longola Isaac na liwa, pe offrande des yeux sika. Tika loko to kosala. Ça qui malédiction famille Zaraka. Ton holocauste est remplacé. Ya moi sika na yo. Qui est changé? Si tu fais que ton frère est là, on peut te changer. On fait de yo, et fait sa longue vie. On fait de yo, et fait sa libala. On fait de yo, et fait sa misala. D'abord, la chute qui est soit yo, fait ça. D'abord, le solo comme ça. Pour nous, condamner la famille et changer. Après, on va condamner la famille à votre tête. Et pas nous amener à côté. Et pas nous amener à côté de ma votre télé. Ce qu'on fait, on va vous dire que nous allons condamner mon fils Mobimba Awa. Alors, ma famille nyonso mokili bakozala béni na postérité na yo. Kanga ngo Evaderic, pastor bani. Yo ka bo front holocauste, oye remplacer Isaac. Yo ka ba fait nango. Yo ka makambe sali. Kanga ba bini. Yo kita. Na 16. Et dit, je le jure par moi-même. Na lapi, ndai nzamba bani ko la pandai. Ona ni, ba brama ndaka bo momwa. Fa ba mani ndaka sala holocauste. Nzamba bani ko la pandai. Na décider bo. Hey. Nzamba ko décider ba longolo Kinshasa. Nzamba ko décider okutana na mutu avi na yo. Nzamba ko décider apesa papa musala madame fort. Musala o batomba ba voiture. Musala o batomba ka bandako. Musala o bakala bandako ba climatiser. Musala o esala ka ba promotion. Musala zo voyager zo ba monter minene. Dieu est capable de faire ça. Quand on a dit Tungo, on a dit de l'autre côté. Kitungo, et ça le quoi à ressort. Donc on dit bien, institution ensemble. Donc on dit ma paix, au Kanami la carte. Mais si on dit bien, au sentier de l'autre, on va voir qui peut se faire ensemble. Il y a quand Kitungo, on a dit de l'autre côté. Il y a bisika via Batifani. Comment papa? Ok. Il dit, je le jure par moi-même, parole de l'Éternel. Parce que tu as fait cela. Et que tu n'as pas refusé ton fils unique. Oyabi, soki nano komi na niveau ya ko sacrifier loko mutu ya na yote panda. Nano komi na nzambe bien. Faut comme na niveau ko deve na bino de sa valeur. Ne bozu yango oyo ko pesa mo loko. Amen. Tondini mi retika la pole. Aussi la valeur de tout ça là mon konata. Amen. Tondini Nazanga téléphone, mais ensuite téléphone nanga yo za valeur eleki. Nasu yango de na pesita. Nazanga sapato, mikolo na kelela na potana kana ni papa. Mais naluka na nzambe. Nimba luka kile ba ofrando. Nazo na sala le coste moko ko simanta. Po sapato nanga de valeur nanga. So na leta ngo monde kufra nanga. Mais nazo so monde na opesa nzambe. So kina no komi na niveau te. Photos ba réponse à ma brave état passe. Et ça passe. Le colo boy linga ton iniquité na zolapa.
nazo jire nga nzambe nalobi boye alobi ni je te bénirai nakopambola yo nzambe apambola semaine oyo nalobi lipamboli ekota na kombo na yesu makambo kosala yango yamonaka bato le dieu de paster bwanga josé apambola l'église na ye nzambe abwanga apambola biso eloko yo kosala ekezala eloko ekesimba nzambe abwanga yamoni ke wi bana na ye basali quelque chose mpe bénédiction esali ekosi na vi na yo eza mpasi te mpo nzambe apambola biso nzambe azalaka makasi te nzambe azalaka pe te mpo asalela bana na ye surtout bato base dispose bana oluka ye azoya koyebisa daniel dès le premier jour etia yiyake okomprendre ke oluka nga nasi na répondaki nzambe azalaka favorable soki église ezoluka ye je jure na nga moko parole de l'éternel je te bénirai Abraham et je multiplierai ta prospérité. nakomultiplier nde omonaka motu azwi mpe boutique elongwe boutique moko ekomi alimentation ebandi kose multiplier mpo na nini tout ça à cause de la bénédiction. La bénédiction, vous c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit. Le point là, vous n'avez pas d'âme. N'a pas de ça va t'amoquiliter. N'a pas courir qu'on nous a bénédiction sur nous habiter. N'a pas courir dans la team ensemble. Ce qui n'a touché ensemble, automatiquement à bénir. On a des témoins qui vont sur les cas. Bénédiction en haut. Ce qui n'a pas besoin d'activité. Bénédiction c'est Jésus. Ce qui n'a pas ici Yesu. Yesu a pour bénir. Ce qui n'a touché ma lame, a pour changer parcours la vie là, pour les familles la mission de l'autre. Après ma vie dans la famille, mais n'a pas bien ma bonne société. Famille la bâtiment ma problème à Bogota. La problème ma société la bango. Mais n'a pas bien na chayo mise à part. Nous ambas pas la mise à part. La famille ma famille au point ma, pas ni au point ma. Ma collègue va soigner toute sa bénédiction live. Oh ya za la source ka ukakate. Et je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur les bords de la mer. Et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Toutes les nations de la terre seront bénies à ta postérité. Toutes les nations de la terre seront bénies à Israël. Les noms américains vont bénis à partir de Banane. Les Juifs. Merci. Toutes les nations de la terre. Pourquoi comment la présidence Zazoba? Présidence Zazoba, on a son relation avec les Juifs, l'ambassade de Zonga. Mboka nyonso ke pambola Israël, Zambé pas pambolima. Mboka nyonso ke dans la relation manam na Israël, au dans la relation na Zambé. Le fait qu'il y a pour ça la guerre, na zong timbo par mako kanzam. Le fait qu'il y a pour luka kozong sa ambassade, kozong sa boyoka ni wana, oye katana ya kala wana. Déjà présence ensemble mobimba yango wana. C'est pour vous dire quoi? C'est difficile. Pas salir ma vie. Amen. C'est difficile à perdre le pouvoir. Vous avez sa communauté, mukili exagéré par ensemble. Nous avons un la capé Sanaya comme président. C'est dans la Bible. Quel est le temps? Dernier chapitre 4, 30 à 32. Aboye bisayo azono barande kanisa un roi païen. Azoye bisaye ngamu na pesaka pa mutoyo na ndingi. Dokwa yo sali lolene. Nazo komisoro kwa nyama na nzamba. Pendant 7 ans, na opeso mutema ya banyama bandoli ya matiti. Kwa nyama après 7 ans, on va te le pouvoir et après la soumission aussi na kitsa beaucoup. Foyeba, doko mikumisaki. Nous avons une puissance au sein de la nation, nous avons derrière ça. Pour y avoir des enfants, les gens pouvoir les avoir battus. Après ça, quand on pas au yazo se périssailler. Nous avons pas encore à te fonder comme sous président de la République de Forti. Boko chama kelele nyoso boko chawana. Oche makelele eza makelele ya pamba. Omoni ba nyoso baleki ba président na Congo. Nzambe motandime bale. Amen. Soki nzambe personne de la te. Oche makelele na ozo chawana. Oche makelele ba yibinga basali boye banyebe. Eza lukuta to ndime mote. Kaka na ndenge eza lukuta wana. Ndenza ba lekisele mona lukuta wana. Amen. Mukine sa ye. Asala lika batalukuta, po batalukuta basala lukuta, po yeye solesa nini ekoma. Ngambe so sundiwa.
Toutes les nations de la terre seront bénies en ta postérité. Ça dit, si vous savez que vous avez pour pas mourir ma bien. Il faut que vous sachiez que donc on a partout. Comme si vous avez mourir dans le thé. Quel est le monde dans beaucoup de personnes sur la communauté, là, on va toujours fort. Et puis, côté, on va faire de la sécurité. On va sécuriser. On dit, on va continuer. Oui, on va faire ce qu'on va s'en avoir. Ça veut dire quoi? Et donc, il y a un peu ça. Et attends, on va faire ça. Abraham a ça comme il y a pas quelque chose à mon vie éternelle. Il là, il y a pas quelque chose à mon rang au bas dans le lot. Mais ça va tellement pas dire qu'on je jure par moi-même. N'a pas mourir. Bana no ba ko sala bo. Bana no ba ko resi ba ko sala bo. On confie qu'on sala no comment pour ce vendredi. Et donc on est tikali pour toute la génération. Génération nyonso ba yeba comme ko sepera. Mbongo ezala ka don zamba pesa bango. Pas force kana ngote. Pourquoi? Pendant le poste du monde basala. Amen. Ozokende kolele pa na nzambe naza na posa na échoué kana kimele pa na yo mpona yeba makambo ya bien mpe nasalelo malamu mimonisa na vi na ngai se revele kati na ngai nayebo malamu mpo nasalelo malamu tosambeli na kombo na Yesu Kristo yebisa nzambe maloba yebisa nzambe maloba sambela papa tomona mongongo sambela